Bonjour, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous entrez dans l'union sur Internet. Balobi chaîne Ezaka Manko Congo Zibula Meso TV. Oui, kamba makabongo na yemo ko mère boss la pato na umba. Balobi yende makambu yende solution. En tout cas, lelo penza to miwendi bino to kimino ba triste to kepinza to koti penza makamba ba nzambe. Ba nzambe ba docteur, ba yaya ba docteur, ni boyo kakane na Congo ezeyinda mabe ba nzambe. Papa bakoko toye bate nana za nzambe nana za papa nana za yaya. C'est pour cela toza awa na yemoko na habité yemoko mibenga nani azanani azanzambe aza yaya azanani. En tout cas ceux qui aza koko na bango ceux qui pas azanani yemoko ne azawana sur place à ko présenter en gros. C'est pour cela toza awa na docteur. Bonjour docteur. Oui, bonjour maman journaliste. Votre présentation. Bon, merci. Médecin praticien Didier Wambanzei. Nazali vraiment grand baoba ya ba praticien ya RDC et na yebani mingi na ngambo na Brazzaville na Angola ba yebinga malamu pe RDC bobimba. Nazali troisième vice président national ya tous les praticiens RDC. Na sotala tous les praticiens donc chargé ya ba praticiens herboriste, phytothérapeute, histoire,iste. Donc nyonso etali ya bokoko na kati ya Congo. Ngande troisième vice-président national Oyo Nigeria Kayango. En tout cas, boyo kinenge moko lobi albi azali baoba ya banzambe, baoba ya ba docteur nyonso na kati ya Congo. Pourquoi pas na kati ya Congo Brazzaville? Et c'est pour cela yemoko abibengi nzambe to abibengi baoba. Docteur Didier Wamba to ko beta isolo na ko beta la biso mo ke parcours na yo obandi ndenge ni no bimaka boy maman docteur. Wuti wapi poko malelo o komilelo. Oui, merci, maman journaliste. Ngai médecin praticien Didier Wambanzei. Natangi d'abord que là, na silisi, na bimi 2-6. Na un diplôme d'état na pédagogie générale. Na Bandundu, plus précisément na territoire ya Masimanimba. En allant plus loin, na Kosuka Wanate, na sali théologie protestant, faculté bibliothéconomie, na bimi G3. Na bandiko sala musala ya Nzambe. Na évolué mingi na église fait pas konzame malam comme pasteur et tout le monde me connaît. Na évolué moi mingi titi na kati ya ba recherche toujours na yeko continuer d'études na salut RI relations internationales na bimi G3 pour que to bakisa suma yele pour y a des fois ba tebele baloba ke ba tradi batanga kate mais vraiment nga naza intellectuel et awa nazo loba na bino nazo tanga lisuna ILK Université libre de Kinshasa. Na osala droit soir et bato bazolanda nga na mito yo ba collègue nanga ba komona nga ba professeur nanga ba komona nga nazotanga na osala droit soir na ILK pour que na bakisa niveau na yeba ndenge nini ko gérer ba makambo ndenge nini makambo eza mo ebele to yeba pe mobeko mboka to yeba boya tandenge to yambaka pe bato tango naza déjà juriste na koyeba kete na boye eza boyete na boye eza boyete. Comme na masolo ya médecine traditionnelle naza déjà koko pe naza vraiment baoba ndezo senga to bakisa pe ba mayele na ba domaine mosusu et ko sala vraiment malamu mingi. Bon docteur o moni ke na kati ya domaine na awa na moni ke otangi mais otangi te na domaine na siko ezo bakisa ba mayele na ba nini eza na rapport nini na tradition. Oui merci mais tango yo oyebi droite or que na sepela na parmi les juristes, tout le monde face à la droit. Pour ayeba, mobeko ya mboka. Ceux qui ont traduit praticien sala musala, mais oyebi loate. Ndenge mobeko ya mboka zo senga. Oko sala pe misala musuto makamu susu. Or ya loi, or ya etambu la mi ya mboka na biso. De biloko muso ko sala un jour ba yeba kangiyo, oyeba ka teke za la infraction or que c'est infraction. Mais na mutu lokola ngai na zo sala droit. Nazoye baka eloko boye na ko sala yango te malade na pasi soki na tiki et comme non assistance oyebi déjà place wa de linge continuer nini pour que non assistance ezala te na droit ba lakisa kinga boye tika na sala premier soin boye tika na zongisa boye na sala boye donc yango moni ke ezotinda to bakisa toujours niveau yango na linga ko longola mingi berero bato balobake ba tradi batanga ka tete ba tradi intellectuel bazali. Nayebi papa François, docteur François, il y a centre médical du Congo aza intellectuel. Alors baga français kitoko. Nayebi maman Laurence, Herbo Pharma.
aza na kati ya inajeko toujours baoba pe ya biso ya batradi na kati ya RDC alobaka français très bien nayebi petite nanga mama la reine mwana mongala cimenterie ya béton aza licencié atanga classe soka telemi même na presse oyoki accent ya français okosentir que mama la reine atanga donc na kati wana na lido yango nazolinga nalongola baerreur balobaka ke batradi batangaka te mais ndomoni otanga kaka bamama la reine banani me batradi baza ebele pourquoi po otangi baninga mosusu bon mpona kotanga bato il faut tanga baoyo oza africain na bango mesana na bango mama la reine aza mwana na nga tozalaka na ye maintes fois mama Laurence aza mama tozalaka na ye baza babaoba toza na bango ensemble jamais okokuta nkoi akende ofanda na bamboloko to baniao c'est pratiquement impossible nkoi soki azobeta lisolo akobeta lisolo ya nkoi akobeta lisolo peut-être ya girafe akobeta lisolo peut-être ya lion donc ezotourne tout autour na bango mais c'est pratiquement impossible okuta nkoi azobeta lisolo ya mboloko to nkoi azobeta lisolo ya museleke te c'est pratiquement impossible museleke tonde nani bon omoni ndenge na meki koexplike yo même yo ndenge oza journaliste oyebi nani babengi journaliste na kati ya mboka oyo oyebi nani oyo azomekola to koyekola mosala ya kijournalisme métier ya kijournaliste e ndenge na meki koexplike yo soki nalobi mpe natanga bango nyonso nakoka te mpo baza ebele même na Kinshasa batradi baza ebele même na kati ya RDC nani la fois passée tosalaki recensement tozalaki 83 000 tradis praticiens étant que président nayebi nombre ya batradi praticiens oyo baza recensé tozalaki na niveau ya 83 000 mais awa tozosala recensement ya sika toleki déjà nombre wana tozomata likolo mpenza ya koleka lisusu. En tout cas docteur Wambatiko toza na besoin penza obandi ba parce que biso toza penza awa pona tradi kaka to boy to kimi ba pasteur parce que to ki koza ki pasteur to ko ça oza jiri to ki boy mais a toza pala lisolo ya tradi obandi ezaki olenge ni na mukuse poto kota penza na mozindo masolo na biso na ke kuna ba démarche eza lokola identité na ngai mais na musala ya tradi praticien oyo bon tant na osala service pastoral or que don na ngai ezalaki funa sala musala oyo nde ya médecine traditionnelle kobikisa bato eza kaka teka na église non nazalaki mpe kobikisa bato na église mais nzambe mpe abengi nga nabikisa bato mpe na mosuni boye na nzoto na bokono bazalaki nango koko na nga azalaka grand tradi praticien ya mboka po eza na batradi praticien ya Kinshasa eza na batradi praticien ya mboka lokola ba mama Laurence wana auta vraiment na mboka na bokoko na ye tango akiti na kini asali be exploit to mona yango na mboka lokola mwana mongala mama la reine ayena mayele ya mama oya ye auti nango na mboka atalisi akotisi yango na mwana a évolué seke kuna to kokende kozala bien te donc ezali pouvoir ancestral ya bakoko ya bokoko na biso na moni ndeti penza yoza penza défenseur munene ozo kima penza misala na yo parce que même si ozo expliquer biso même si ozo parce que na moni liboso ya centre la bino bokomi mari de nuit femme de nuit to tchano mpani parce que to côté nango ki mari de nuit femme de nuit eza déjà ki bondoki siko yo ozo ningo sala ba défense na biloko mo tandis que makambu na yo nyoso ozo sala mona ki ozandoki. Oui merci. Bon, ndoki c'est trop dire. Et surtout na kati ya RDC soko bengi mutu ndoki. Bako mone lokola donc ndoki na RDC yebana lo lenge moko boye. Yo koleka même satana na limite. Mais biso sali ba tradi praticien. Oso ka mo tradi et praticien. Azo traduire pe azo pratiquer. Ko pratiquer nini bokoko. Bokoko ndenge bakoko batika yango. Au moins à maintes fois, ata wana kati ya mboka mutako sala tongi même ndako to mo eloko moko jour au katari baba sopa na masanga pona ni ba sopa masanga bokoko boa sopi bino bomela nani soki do timo libulu place wana to komona nani ata mutu azate mais comme eza bokoko nzamba si apesa déjà pouvoir wana tango sopa masanga eza na bato bakomela yango e mutu akufa libela te muta kufa kalibela tendenge christianisme lobi ke mutu soka kufi akwenda zela dernier jour ainsi de suite oui et ça auto yekoli pe na christianisme mais muta kufa kalibela ta changer le monde
Ça va président mais président motuna nanga ezaki bongo bato babwaki la kabango maladie na molina na kibondoki eza baladi mususu mbasu to ba maladi banjako babwaki li ya kubwaki la na ndenge esprit suko maladi ya bongo yopoka osala ngo mais tant nous traiter mbasu za maladie ya normalité eza maladie ya kubwaki la yango moni na pekisaka bato mususu akoleka na TV ngai mbasu enga nzoko no loboko loba biloba loba te loba spécialité na yo et nazo telemela mikolo makambo na mingi fona leka vraiment même na ba chaîne plusieurs chaînes à télévision na pekisa soka yo kité to kangi centre na ye tant que tu commences sur terrain tu vérifies biloko azoloba wana zo sala yango te to kanga centre et tant que président to sali ba démarche to sala ka to yebi place to komaka to zui parquet ba sele centre wana pour loba eloko yo zo sala net nga so na beti sete na mbasu okoyela ngata combien de cas na minute na lati teni omoni pena na bimisi bokoko na nga penza moi mulanya masangeza wana na bwaki na beleli pena noko songolo yo tikanga kingandi yo loba boy na ko l'action pena miracle penza ko omoni pena miracle donc tali pena ke bokoko ezali donc bokoko et na sala émission moko ya bébé à 9 mois Zumbasu na l'an 2012 ba invitanga tina campus la clinique universitaire ba étudiant mingi ya Unikin na faculté de médecine ba monanga ba grand médecin ba monanga bébé à 9 mois Zumbasu pourquoi et comment démontrer biso na démontrer yango et ça na mutu musu akozala akanela kayo apiniro indirectement na njela ya mwana attaquer mwana pasi nyonso ya yo mwana zo ka pasi na nzoto mais financièrement yo mto bibisa mbongo moralement okolala te bébé lokola 9 mois soka bandi kolela na butu okozwa pongi rien na démontrer bango pe na bikisi mwana na lecture na télévision na ba parents ba témoigner et na 4 cours ya complément aux médecine traditionnelle ba bakisa bango et na yambaka mingi ba collègue étudiant ya nani ya Unikin ba yaka mingi ba recherche pana ngana zolo bango na media on est institution munene ya l'état ya kati ya mboka soki na zo boka lukuta ba ko landelanga ba yaka bela we pananga même na ba TP to zo traiter yango même na ba nini et OMS soki ye na kati ya RDC liboso ba contacta nga tant ba moninga na communiquer ba collègue musuto commis sur place to discuter par rapport ba recherche bango bazana ngo besoin to sali papa okomona EKI donc na kozongela na motuno lobi importance ba tradi praticien bazali batu minene bazo soigner batu bazo bikisa batu à base de plantes médicinales ou plantes naturelles et ça na ba soin musu maladie musu mutako bika te na médecine moderne et zo senga kana traditionnel exemple njoko éléphantiasis na français basala batu ba greffe to mona yango ba paloli batu makolo et simbité et botier loko musu pour na médecine moderne baza mingi basé sur anatomie mais bazalaka makasité na biloko musu ko yeba cause ba biloko africain te or que ça na biloko musu ba mauvais sort ya biso ya Afrique pe ya Congo bango ba monika sur anatomie ono misisa ezo lekisa makila malamu te e ba microbe za boy ba ko pesa pena ba kisa ba infection solo ba antibiotique ba nini o mona pena rien et plusieurs nani batu bazola nanga ba kaya bongo ya ka babi koko na bango docteur koko na bango penza ya kolobeza te en tout cas yo penzo zo mériter pena kozala ya na koko na bango plutôt parce que koloba na o sambate question nyonso ezane ya nango en tout cas siko docteur bisa biso spécialité na penza na kati ya ni ezani ba spécialité na bon ba spécialité nanga na kati ya médecine traditionnelle ndenge to za boy to zalaka mingi ba généraliste mais ça na ba maladie clé o no yebike soko pointer awa yangai o komona ndakisa mama la reine da sepelaka ne mingi alobaka 3 spécialités na ye mais na kati wana ayebi pe mo ba biloko mususu oyo ka ba mukusa te fukamela yo na ko betango cimenterie béton o ko sofere ya mado nini songolo pakala wana mama la reine azobeta bongo na sepelaka na docteur François soki pena telemeli infection ako expliquer yo pena ndenge yela ka utaka donc à la question pena même na appareil digestif ou bien appareil circulatoire azo talisa yo pena na télévision na landaka mingi wana ba grand frère na biso na sepela na mala nani mama Laurence okomona zo expliquer yo masolo soki tali ba miome ba nini donc à cause du lot pena mozindo ya makambo na se donc yo moko pena ozaki na idée te mais ayebi pe makambo susu siko ngako kuna bango médecin tradit praticien Didier Wamba na sana ba spécialité na nga ya makasi o eza pena ke soko tsheli baya to lambeli yango mona beta iloko wana kwanga tikela bateke bakolo kwanga pona yoka kineti ndeko moko ye na mo berere ya kobunga o na traiter kambasu
ozokuta centre na ye eza d'abord studio kaka boye studio atretaka mbasu mbasu bapesaka moto kisi teke keno mela na ndako non c'est faux mbasu batretaka yango nga na longolaka pene lamba na lati pena teni naza na bana baassistant na nga balati pena bateni basimbi pena lokolo soki ezosenga komase bamase yo soki esenga pota basali vima pansement basokoli yango ate eza na bankusu baye kotuna ta mosu koko mayele eza ndenge ninga te awa ezosenga tobeta ye nkelu toningisi mwa nkelu pampa na pota po tobengana momfukiana oyo apesaka bamalili bafievre pap tochasse tosali ta mosu moyi tokoyotola do tozotraite e soki otie otali mpa okomona salle de soins toza na salle de soins omoni bakoma mpena salle de soins donc eza uniquement mpona soins mais moto azaka na studio ya pamba azoloba na traitaka mbasu ere moto akokende kuna azwika mwa kisi akosi ye akende omela na ndako non c'est faux donc tozotelemela biloko wana tozotambola mikolo oyo soki tokuti biloko abongo tokangi centre wana okoya okomona salle de soins et soki okoti na kata soins okokuta bazosoigne bato bazosoigne bamalade okomona banzoko ya minene elephantiasis tozotraite yango tozokanga bakisi ya kobande ezali ya komase ezali ya kodoba méthode tout ezali to wana ba spécialité na nga ba cancer de sein ate sali mbuma ate sali bibon ate bimisi ba ganglion ate zopesa ba chaleur ba fièvre soki komi na yebi ke oyo na kopesa kisi boye na kangi soit na masse soit na tie na boma libanga wana na kati elemba epanzana tango epanzani na kosala kisi boye na kozongisa boye pour que mutu azwa guérison ka lokola épilepsie maladie ya ndeke expliquer combien de fois ta musu musoko vando monika mwana revaka kaka kenda ka oyebaka te musu mingi ko yela ka bango na butu alali azo se conviliser na pongi musoko vando boye abani mala moko kokweya wana mon esprit moko ya malamu te bimelie menace mala moko aye kokweya wana ba spécialité nanga soko tcheli mais awa na bande na yo kaki olobaki ke ozalaki pasteur après pasteur oyo kotala domaine oyo oza fumu ozalaki pasteur tozalaki fumu boso avant comme pasteur simo comme tradi to ezaki ndenge nini pe otiki ki rôle ki bonzambe okoti na na ki bondoki. Bon, au départ, naza chef coutumier. Naza chef coutumier, chef de groupement. Ndenge naza boye za bokoko na biso. Panoko pe na bondeli ki groupement na biso tamulai. Tango to zu yango etikali ndenge bakoko batika ki yango. Nazo landa pe ba nzela wana mosusu. Nasala ya musala ya nzambe, koto pe naza chef coutumier. Ana la plus loin, na bandi ko sali sabato. Nazo évoluer. Nazomona ke ba responsabilité comme ebele na mboka totiki moto na ki chef coutumier à gérer mais coutumierement parlant soki makambo minene zo senga ke biso ba maître to pesa mot na kiti na mboka na pesi mot action salami soki eza biloko mike ye arranger yango na ko bimiselo biloko na ngaki mfumo wa komona yango nasana ba poso nyama net ba léopard nazana ba kano ba koko batika nazana pouvoir penda oyo batikela nga biloko bo koko penza naza teneti ba ndeko mususu ofandi quelque part o imite moi nzete moko bazonika lobi o leki na TV o ngai te biso za bato ba lobaka pena ke batula mpaka ba mona peleve soko tietembe totalisio pena etant que koko penza koko na bango donc nazalaki chef coutumier na bandi ko yokotala siko misala ba responsabilité comme ebele eza mabe ko ndima eloko osala yango te malamu oboya nde na moni na déposer responsabilité oyo ya église pour charger lekinga ebele otala ki chef coutumier otala ba malade baza peka net bandimi plein bazo tungisa ka nde batungisa ka pasteur otala ya église otala famille non na déposer une église. Mais Dieu existe, il est au-dessus de tout le monde. J'ai pris aussi mon Dieu, Nasambelaka. Nazobi qui s'appelle Batunanzoto. Mais ambition wana ezali ya kozongela musala. Po musala soke za ya yo. To likabo wana soke za ya yo. Eko banda kotungisa yo.
likabaki pasteur etungisaka nga makasi ti lelo ozoka penda ozobundisa na motema mais kobanga te 2019 okomona kozongela ngo. En tout cas, passer à Didier, Tozala, passer à Didier, Balobi, centre médical, Kembo na Kembo. Kembo zonga pa nzambe, okaka Kembo zonga pa nzambe, ah ne Kembo na Kembo. Yaka yom Tozala ba problème, okozwa solution. To comme na suka docteur, moi message na yo, surtout na bana poto pe bazolanda yo, na awa distance bazolanda partout. Moi message no pe adresse ya centre. Bon, naza sur l'avenue Manzengele. Numéro 11 na commune ya Makala. Soko za na centre-ville, aux transport à rond-point ngaba. Tango komi na rond-point autour ya avenue Manzengele. Eza remo nene pe avenue eyebani mingi. Na koyebisa même bana poto bakolanda ngai. Eza na mutu akoleka même na réseaux sociaux. Ye nga na za danger, nga na za ministre oye pe boye na mboko kutie tamso atindi ka poche. Mais akomi bi koma. Et belé ba kota na ba réseaux sociaux na ba koma ba za ba grand maître, ba za ba nzambe. En réalité na terrain, ba za bana tala koko na bango yeyo. Soko lingi po chetembe to talisio yango, o na lobi ba tulampaka ba mona peleve. Dans tous les domaines, oye na domaine ya maladie nazali, na domaine spirituel nazali. Net ba mbaba, probaba mari de nuit, ba femme de nuit. Wana ba spécialité nanga ata tingama yo o lien ya famille na kokata yango na panzi yango La prière. mais yeba que rendre à César ce qui est en César, en Dieu ce qui est en Dieu. Mari de nuit et ça déjà dans le domaine ya César et ce ba yango rendre à César ce qui est en César. Tango ba attaquer spirituellement attaque zali anti nango pe zali et loko no zo ba tiaka Mais anti na Nzambe. mais non maman écoute Nzambe azali. Toi, associé à Nzambe, ne le connais pas, yango mone zo kotsa désordre. Hein? Donc chaque muta sala musala na ye. Donc yango balobi na sepela na noko nanga moro michoko. Maurice Malungisa. Alobi ki saloba kaba. Donc musala ba kabola. Métier ya yo journaliste na kokangote. Soki siko na kotso na salle de